conférence de presse et rassemblement na yomoko présent rassemblement analyse na zanene na mayo sa utiko po ba congolais o ba koze lango na motema mbimba ba ye ba l'essentiel ya conférence de presse pour la lelo o to pesi lelo za produit mo makasi na peuple congolais ba zwata en consommer en et la bande ba effet zalé bato bana rhumatisme les matin aussi la bato bana maladie na nzoto kolomono donc na nzoto plutôt donc il comme kolomono donc vraiment les vitamines mo to lambi yango bien les ba dit chegni misi et la dose mo makasi bon donc bato bazo bina tant au consommer en gros parce que c'est événement fin de l'année 2017 des événements ils ont des événements toujours annoncé bato ba consommer ming pacifique pacifique ti ba lembi pacifique té bato balembi pacifique bazaba traite pacifique balemba ngoti bazaba jeune prière ti balemba ngo pona délivrance ti comprendre donc na pacifique wana mbuto akenda ki na pacifique wana muza akenda na pacifique wana kaka oyo ndeko kabila okendela yi bato ami tumusa na bamuti to koma ba rebelle té to koma ba mwana ntemi té tokoma bakuya kuya te kotosala makamuluka na bango basalaka te bisoka na metode na biso wana frappe eza makasi na biso dimasho ya frappe na biso bato bakokamwa bato bakokamwa bamona maréchal alela bayebi elengo ni ebetaka maréchal te me mosu akolela susu kokala te ezobeta mpe ye akotubela akotubela kala te mwana mboka otangi baoyo bakenda na pacifique bakenda me mutu moko bato mosusu nde bazoya korekupere masolo bino masolo ezoechappe bino kaka na pacifique ndenge oyo tikolokoka eza nini masolo ekoechappe biso te me mobutu akei echappe bino echappe biso te muze akei echappe bino ta mobutu akendaki bato bakanzaki masolo echappe biso te bo muze asalaki komen etapbato bayaktango ye mpe akei bayakoraplace muze bakanzaki baechappe biso bazalaka na face na biso te nayebi siyo mashine ya nguba nayebi siyo mashine ya mbika okonika bato bazoyebisa yo po nga soki nani ombolongo tokolia bambolongo po nga samson tokumba bango nayebi siyo zala ndenge ya mokie te ezala koteko grimasi te tokomisa kaka congo surtout kinsasa ebale depo vivre na kisasa efoi bamai soyebi mai te na ntuka okolonga te okolonga te nayebi siyo donk ye bakobeta mai po vivre na kisasa po kisasa ekoma ebale eza nango jema ya mokie te okomisa kaka kisasa ebale si mais langage wana nde ebele ya bandeko na biso bakolanda biso partout dans le monde bakolobaki langage wana kabila akoyoka yango te bokoki kochange stratégie te quand même stratégie des années des années toza na besoin kabila oyoka langage na biso te po biso tosadresaka na ye ti omba tolobaki makambo po kabila yoka po kabila asepela nango po amona soki ne te etali ye te ye histoire ne sesili atikaka na action moko akende nano mwa conge avaya na sena soki aboyeki senatere wani tokosokipe na ye po kalite na eza senatere ango boya ngo te soki aboyeki senatere seyabidakoye mutumbu tokosokipe na ye mais pour l'instant donc toza na problème na ye te mena ki senatere yango élection ekosalama mokolo nini akokoma senatere kalinga linga te nalobi yo okobanga mpona nini mais tokotala keno seni alinga propose calendrier oyo ezokenda odela zala na patience oyo ezalaka ke ntango obalaki mwasi na yo oyebaki akobota bana zala na patience wana comprendre ka wana olingi oyeba wana eza nango kala te eza nango kala te donc 2018 kabila sena te mabe eza merci mingi mwana mboka nasonjikot